Oloba mwa mbango mpo miniti eza mpenza mingi te. Nasisi live na nga, bandeko. Nayambi mopaya. Fanda mama, obetela biso lisolo. Bakonzi ya mboka oyo azali mwasi ya moto akendaki kobundisa banguna, aujourd'hui azo se retrouver boye. Mama, loba, beta lisolo na ye. Papa azalaki monganga. Nde tokendeki na Ituri, na mboka moko na Boga kuna, nde tokimi. Tokendeki na bana moto, bana papa. Motoba eza combien? Bana 6. Bana 6. Nde papa akufi na bana misato na barebelles. Nde babomi bango, bakotelaki bango na hôpital, babomi bango. Ntango bakotaki, biso tokimaki na zamba. Ngai nakimaki na bana misato. Bon, bana misato nde babomi na papa oyo docteur na bandeko ne mibale. Lokwa tokimaki zamba, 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 toki kose retrouver na Njugu. Na Njugu mpe tokuti bitumba kaka ndenge totiki kuna, même barebelles wana bazobunda. Ozoyoka bakombo ya mboka na bino, Njungu. Njugu. Njugu. Nde na Njugu, moto na mosolo moko nde tokutanaki badéplacés, tozalaki 95, asungi biso kokomisa biso na Isiro. Na Isiro mpe basango basungi biso na biloko ya kolia na bilamba. Tokimaki na bilamba te. Yango tokomi na Kisangani. Kokóma na Kisangani, tokanisaki ke gouvernement na biso ekosunga biso badéplacés po tokóma na bisika tozokende. Biso toza bato ya Buta. Yango tozotelengana na Kisangani na bana. Nakendeki epa ya mama Denise, nakotisi mikanda na bafeuille de route na ngai. Ça fait banda mokolo tokomaki ti lelo, balobaki nazela lisungi. Lisungi eza te. Nazobika na kosengasenga, nakota balopango kosengasenga kopo aloso, kopo ya fufu. Nde nazongi, tole na baninga mosusu badéplacés toza na bango, totikali six. Bamosusu bakepa na mabota na bango, bato ya Kisangani bakomi. Biso toza bato ya Buta, totikali bato ya Buta na Buta, nzela Banalia. Na nzela Banalia na bagarçons mibale ya Bondo. Nde yango o soki nakoti awa, nazalaki koleka, nakoti na nga mpona kotuna soki baboa bakoki kozala penepene mpo nazwa lisungi. Naozonga na Buta na bana, papa na bana misato nde babomi bango. Nazongi na bana misato. Bon, ndenge nakokóma na Buta nde ezolonga biso, tokoki okende mpe na makolo te, mboka ese ekomi mabe. Nde eza mosika. Tozozela kosengasenga, moto na mawa akoyoka mawa, akosunga biso na motuka, tozonga na Buta. Sikoyo mama, oza na telefone? Naza na telefone te, naza na sim. Nasomba sim mosusu lelo. Mosusu wana ese ekomi mpe ya kala, osala malamu te. Mpona likambo ya boye, ngai na oyeba kolancer ya mosusu, bato ya mawa bakoki komonana mpona kosunga yo, mais il faut bazala na esika ya kobenga yo. Neti kuna na nini na mpona kokóma kuna na Buta, transport yango eza combien? Transport ya kolongwa na Buta, lokola naza na bana misato, ekoki kozala ba 200 280 wana nde bazosuka bataximen, mpo mutuka ezokende lisusu te. Motuka, nzela eza ya kobeba, eza kaka bamoto. Nde toza nano kaka nakosomba lelo sim, nasengasenga. Soki nazwi 5000 fois, nasomba sim mosusu, nabongisa numero na ngai ezala bien, nakozwa mpe mwa telefone lokwa nakosengasenga. Si mpo yango nde eza important. Oye boye, le mosusu bato bazali na programme te, bato bakotya oyo na makanisi kete mama wana oyo babomaki bana ye misato na mobali. Sikoyo na mosala ya papa, lisungi mpe ozwi te? Tokomi nano te. Soki tokomi kuna nde tokolandela na Buta. Na Buta. Po mosala nde elongolaki biso, etindi biso na Ituri. Ndio. Voilà la famille, bomoni, boyoki. Donc mama na biso azobetaka porte à porte mpona kosenga lisungi. Boyoki histoire na ye. Likambo ezwaka motu ntango alongwaki, bamemi mobali na ye na mosala na babenga ngo nini, na zone ya risque. Na Ituri, na Boga. Na Ituri, na Boga kuna, esika masasi ekobeta papapapa, esika barebelles. Azalaki mpe moto akokaki koboya, donc akufi mpona kosunga mboka. Akufi elongo na bana ne misato. Donc nde nabiki te. Bamutu mpe ezalaki te, babomi bango, balongola bamutu, bakatisi nango Uganda. Nde tokutaki na hôpital bato bakufaki presque 40 quelque na bamalades 13 katikati na bamalades bakatikati. Bato babombanaki na bureau ya docteur nyonso, presque ba 60 quelque bibembe nyonso ezalaki wana, mpo bacroix rouge bazalaki kotanga yango. Ti lokola biso mpe tokimaki, totiki bibembe. Basoda balobi soki bozolela bibembe, bakoya koboma bino, toza na bitumba, bobima, bokende, boke komikuta esika baninga mosusu badéplacés baza. Nde tokendeki komikuta ntina Njugu. Na Njugu mpe. Tosali 2 jours, tokuti même bitumba totiki kuna, kaka barebelles wana bazobunda na Njugu. Na Njugu wana nde Nzambe asungaki, tozwi lisungi. Nani colonel wana asololi na patron ya biso ya 10, nde patron ya 10 nde akomisi biso na Isiro. Isiro nde basungi biso na bilamba, biloko ya kolia na kisi. Kolongo wana ti lokola tokomi awa, emo tozaka na souffrance, mama. Kokotakotaka na balopango ndenge omoni nga, kosengasenga ti nake na gouvernorat mbala mibale. Tokotisi feuille de route na mokanda nakomaki mpona kosenga lisungi, eyano te. Tokie mpe lisusu, tokotisi lisusu, o bazwi baphotocopie na ngai, mokanda yango eyano mpe te. Ti lokola tovandi, tozomona mpasi, moya eloko ya kosala eza te. Soki tosengisengi te, tolia te. Kaka ndenge tozoengaenga na bana na kati na bandako ya bato, kosengasenga. Mokanda na nga, feuille de route na nga. Likwakala, tala ndoi na yo awa, wambo ya Ani, fils de Lipapo et de Mokema. Retour à sa famille, vraiment. Donc basalaki yango depuis na 8e mois, mais oza kaka awa boye. Ndio, tozwi ndenge ya kokende te. Nde motema mosusu elingaki ezala tokende na makolo. Papa na makolo bokoma te. Papa moko nde apekisi biso, abingo mabe, bokende na makolo te. Voilà la famille, bomoni toza awa boye, ayambi mopaya na ntongo. Nayebaka te mpona mona yango ezalaka grâce, ezalaka ngolu. Akutanaka bakao mingi, malheureusement aza na telefone te, aa na telefone te oyo ekokaki ke tokokaki kocontacter ye, koyeba lolenge nini yo oyo komona. Soki ke motema ekotuta yo, moninga mwasi, ndeko ya mwasi akufisi mobali, bakati motu, nzoto azwi ata ntango ya kolela bibembe ya bana ne misato te, ni ya mobali ne, parce que fallait akima, mpo soki te nge ozalaka dipetre. Ayawa toza na Kisangani, akotisi makambo na gouvernorat depuis 8e mois jusqu'aujourd'hui, azobeta porte à porte mpona kosenga, koluka lisungi. Yango wana ekozala très important, mama, telefone, numéro ya telefone oyo bato bakoki koyeba na kozwa ye, parce que ngai naozonga lelo Kinshasa, donc ekozala pratiquement impossible. Si peut-être lisungi ezali, ekozala nde kotinda peut-être epai ya Sephora. Sephora okende kokutana na mama, comme ça bino moko boyebana kosolola. Bato oyo bazali babowa babowa, donc congolais, africain, mama ye. Merci beaucoup la famille. Donc makambo yango epesaka puisque peut-être.